Otali-moi ce commissaire Nzambeli. Opesi merci Nankolo. Oh Seigneur, elle doit tenir jusqu'au bout. Même jusqu'au bout de souffle. C'est genre de maman. Mérite d'être adorée. Même d'être acclamée. Pardon. Wow. We are the world. Une très belle question et ça mérite une très belle réponse. Tu prends la même frère. Je laisse la même au frère. Tu laisses la même. Ah oui, maman, moni, biso te yoko lukaka mpote muzulu. Moni yaza pili na biso moko tolingaki makasi au pluriel avec S à la fin. On dit matin, au camp. Donc biso de la petite naie, tu es là qui va marcher. Hein mère. Tu es là un marché central, tu es là un marché de la liberté, donc marché Zébélé, marché Bélé au Kayo. Au monde ici, on te voit maître Kamakou voit les grands pêtres. Ouais. Il y a ça ils sont petits. Ba marché na no fubo ya ngo et pas muzungu. Pas muzungu. Pour muzungu ndé danger. Ata boss Guy Kazingo, les Zanzibar. Atinda biso ka pas muzungu. Ata boss JC Kazongo. Neta zinda mère. Pardon. Tous en or toi. Au moins tu boyaka beaucoup ti ma Lopez. Bon ngana zala na bino kabi. Ngaba buzo ba no sa na olinga moti. Excusez maman. Moi c'est Tongio. Moi c'est Tongio. Nous sommes les Tongio. Mun ba kombo na bino wana. Avant ngana ndelo ba na bino na no beso. Mun ba kombo na bino wana na linga ngote. Avant ngana ba no yebisa bino o ezala nkati munoko na ngai bo no pesa na ba kombo ba parana bino ba botela bino. Le nom de qui ton nom, quel est ton nom? On va l'appeler quel est ton nom? Honnêtement, moi mon nom c'est Eric. Moi mon nom c'est Mimi. Mimi Eric. Na biboya. Omoni muzungu ngazana camarade na bino te. Aza muninga na bino ta mukomote. Même leki wala ndi muzungu na sima. Bino bobenga e papa. Aventure na bino boninga osala bino mibali ya baje na bino bozo sala ka soki ya bakopi na bino bozo sala na mobali. Na muzungu te. Bokenda koluka bato bino wando sesa ba aventure ko memela bango basi bozi bango boke bo memi bo bengi grand prêtre moi si ye afu. Bokanga bolo te na benga na bino. Na benga na bino bobana na kimia. Bobanda kimia na sisa na pesi no parole te Mimi. Na pesi parole te. Eric bobanda kimia. Un bilo ni balé to pesa ba tout. Na sa camarade na bino. Moi si na chauffeur. Pour ceux qui moi ça solo li bien. Ba yo yebisa biso. Sakana na te Mimi sakana na te. Chauffeur boza bana mikende bozana ti. Boza bana mikende ba age na bino okanga bino na bote na benga na bino na camarade na bino te. Na camarade na bino te. Emosola musique. Eric, nga te bino ba botemi. Mais nga na te bino ba botemi. Tout le monde doit se faire. Mais bino bino mi balé oyo. O faut décatate. Pourquoi tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit on a été à monter, parce que moi je suis là qui est monté basi. On a été tu es là folle de noyer ça nous m'a emboyo. Donc on a été à monter. Mais aujourd'hui on a dit on a solo ça ka bopoto beto matolo teto ni. Qu'est-ce que ça t'a manqué? Moi je n'ai pas attendre no pesa binote. So bino bovani na sete boyo kinga te bozo otema no pesa binote. Le quoi boza ba impoli. Bon on a télé no botelé mpo bimakasi. Bobima kasi. À vous ordre de maman. Mais bozo sala boye. Okoluka te lo mo sala kabino mi balete vraiment. Ka ba vie est-ce que ça bien? Na mona bino lo kwa bana na ngai. Lelo soki boza bien. Et ça peut pour l'homme ya vie na bino muzungu wana oboloba. Na presque bo banda boyaka. Vie na nga pesa ngai. Vie na nga sala boye. Na eli yo marché ya mo si po pesa nga te na mobali na nga na lingite. So bolinga na kabila bino nde na kabila kabino. Bo changer comportement. Tala no ba façon bozali. Bola ti be bota ba suki na bino. Na mona bino lo kwa bana na ngai. Eric, banalelo. So bozo akambo bana ngai. Oh nous sommes petits mouti. Boye la papa muzulu basi bien. Bosa la que le côté oh grand poteau na luna na mouti. Merci maman. Mais que ta volonté soit faite
sur la terre comme au ciel. Donne-nous seulement notre transport d'aujourd'hui, maman. Pardonne nos offenses. Comme nous pardonnons ceux qui nous offensent. Et nous nous soumettons à la tentation. Nani te. Naloba na yo te papa. Nazoloba na yo te. Mana ngana. Yo kansala nini ya? Taobama faut pekisa kaye, il faut pekisa kaye. Il faut pekisa kaye. Tika makambo. Ta muluba o. Muluba pa ma aussi abota bila mboka ko na kini. Tu peux te pema. Tu peux te pema. Naoboma moto parce que maman Mirengo posi kiampa. Apekisenga baki ko discuter na ba n'importe qui te. E muzombo mo boye. Aye o ngaya sa. La bien, le benga n'importe qui. Ah, ça n'importe qui. Ah, ma proche, non, c'est que n'importe qui. Ah, mais n'importe qui a un charisme. Vous comprenez? N'importe qui mon charisme mental. Mais yes, pas ça n'importe qui mon. Au Cameroun, oui. C'est un autre temps. Ceux qui ont un charisme, ils ont un charisme. Yo d'habitude n'a pas usaka pour rien. Mais oh, y'a beaucoup de mon frère. Moi, je vais fantasy boité. Avant n'importe qui. Yo, on va maman Mirengo posi kiampa. Alors, on va n'importe qui. Bon, c'est n'importe qui. Yo nani siko. Yo fantasy. Oh, beloko. Ah, ah, Tika. Bon, comment l'espoir? Tika, ngana leta. Oyebi yo ngana pesa ba rapport na misu telemelanga. Yo ba rapport na misu ngana pesa yo telemelanga. Bilo mai boko bana ba kamo bo salo. Na comprendre siko o maman ida la grande. J'ai gagné ma câble ba na comprendre siko. Et pas na nier. C'est l'aventurier. Maman ida la grande na zoloba. Yo no zolo belelana. Oyeba e pana. Ngana yeba pas do ba sadisa, pas na yota. Do ba sadisa na yeba pona na. Mais pour la fisca be, hein. Bon fisca be no yebi po. Bon fisca be na bien. Bien. Pour maman j'ai des 6. Ah. On va lui dire. Batonyo soso bana. Ngane mna laksa bango. Ngana yeba bango pa la dikopo. Mettre la dikopo na laksanga. Ngana ko cheba bansi. O ta tela. Yo ba la dikopo, yo. O tele mani pour la sani que yo le ngana mulai to ni. Ah, ça aventurier. Abe nga aventurier. Si tu veux connaître les ordres, il n'est pas mettre la dikopo. Obama. Est-ce que vous savez qu'il y a un automobile qui est là? Ça tombe qui le biscuit d'automobile. Ah, il y a un automobile qui est là. Est-ce que les gens ont un bazar? À quoi faire boulot? Oh, il y a beaucoup de cas, il y a beaucoup de libérer un plan, libérer un plan. Libérer un plan. Oh, le jour où tu as un plan, on a ventilé. Deuxième année, il faut libérer un plan. Sous ça débat la binom malé, sous ça débat la binom malé. Et ça y est, on peut le faire quand ça. Tu dois aller pour la plan. Oh, dans des zawana, il y a des zawana. A comme le système au bout, so seigneur Katumba, exact. On a ngati. On libérer. On a la boy. Avant to kabwana, on libérer le plan nga. On bika pour Christ créa. Abendanga matoya ebisangai na suba tongo il ne faut jamais obundaka na vie na yo siko oni ngosango po yo pe siko fobika pana nga po cette là bakajika ebisangai kobundana muninga na hote mais manque confiance oyo za yango ngo bundisa yi ozana manque confiance mo yango ngo bundisa yi apesa nga na pesa ki confiance mais atrahi ngai yo na suba yo olosani osa elote na obeta mabe tu vas faire yo tu sais que na le kaka yo yebi OK wapi yo le kingani otika kende apesa nga na plan na ngai il faut pesa nga ole kinga mkusi yo le kingani na nini ole kingani na mkusi boyo le kingani bongo benga bien le kiyo c'est toro omoni yo ngatika lokanga na yo te bien le botango la suite de balé à partir d'aujourd'hui ngana yo bosalo ko yeba ngate na fina yo bino mi balé bo ka makambo omoni ngana nzela obeti kara papier ngakuna moni ki mobali okute za papier normal za kutokata ngakuna moni ki mobali na bino te kata nie yo vantire mo nzoba a toro obenga toro yo toro yo ne vrai toro yo benga toro kebere mo bo yo ki tse kwa nyama ofina opinion we yo solo vantire yo kutu pigeon voyageur oui, vous solo la tête. Yo ngana laksa ba Patrick Mwanga Ligue des Champions. Yo ba Patrick Mwanga Ligue des Champions. Patrick Mwanga mwana kila mboka tie. Oh, mukendi. Yo mo pa utamboka. Na utamboka. Obosani. Na utamboka yo pa utamboka. Papa keba. Keba. Ah, zamboka te. Oni, o mabele wezani mboka te. Na bien. Yo pese bon na. Ali berenga ndeka bon. Tous les so bon ni ngasa na bon. Mais pese bon na yo. Bon ni ya sana we. Apa sa tumba. Ah! Les belés de vous, ça, on est au télémissime, totoka. On a tumba.
pesanga tumba kuna bino balo bandoki bino balo bobela bandoki ya boza Je le mano sur qui nga yo mona o meka yo tu peux pas me kutoba ngata na chombote malade nga unayebeka fo musuka tala bitumba bundi pete bayuma ngono mono susu o fianta ke tika quelque part na mutu gayaro kan sali pamboli ya satana ni voilà ndemo bino bibale na ngala ke sande mona yo na maso mona no pesa ngakanda yo mwa bandoki na fashion na bengo ba petit na ngaba tuna baby bana ba kiti awa o regretter tuna baby o benga na ngamba na tuna baby yo mukolo bego benga leki no bena sarif yo mukolo ko yo mais so yindi so bi yindi ba benga interview